na bino bande ko balandi émission baindo totelema pokwela mo pa wana bino bozwa mi penza ebele ya kolanda émission eve ya conscience émission éducative émission ekelama na objectif moko ya kolakisa moto moindo ya wuti wapi akomi wapi pe ya zali kokende wapi yango mokolo na mokolo tosalaka effort ya kokende kolanda bae o nyoso bazana makanisi ya malamu na tina ekososolisa biso bande ko na bango baindo kasi na mokolo mwa lelo tokozala biso moko te tokozala na moko ya bapantisango boyebi penza ndeko azobunda pe ne pona kolamusa makanisa ya baindo na kombo ya ndeko ndombele mbote na biso mbote ndeko na ngatambi mbote pe na bandeko nyonso bozwi bongo libaku ya kolanda biso elobi ndeko na ngatambi lelo nde na mwango ngai epesameli biso tokoliki bososoli cadre ye yambi biso nani nde mobianga mia mokolo mwa lelo na bango nde tokokabola lisusu mwango nga epesameli biso lelo batondo mingi wale zalaki ndeko ndombele lelo mama lisolo na biso kozala na mokonzi ya bangunza na kati ya religion africaine boyebi religion africaine weza kosangisa ba mangumba ba masanga ebele kasi lelo toyambi bangunza te toyambi siko nde mokonzi na bango wazokamba bango na kati ya religion wana na kombo ya fumukusu ke munzala pana na ngola fumukusu mbote la biso mbote mingi bandeko bapandi sango pe bongo bandeko balandi baso na bisika biye bazwami esika nyonso biye bazwami lelo mama na lisolo ekozala biso sur tribalisme na dictature baebele babengaki biso mpona bamasolo wana mboka na biso lelo tribalisme ekoli makasi dictature ya badirigant africaine kutu kolobela te nde tobai tosala effort toluka mokonzi ya bangunza kokososolisa biso baindo tokomi kosentir dictature ya bakonzi na biso na ntango nini mpe tribalisme na ntango nini nde mama na masolo na biso kozala sur masolo wana nde tokopesa maloba epai ya ndeko na biso ndeko ndombele po ete kokokotia biso na mama lisolo na biso sujet ezali sur dictature na tribalisme ndeko ndombele maloba epai na bino matondo ekumbi biso na motuna ya mbone songi ya nzila mboka na biso lelo pratiquement uta tozwaki indépendance 59 ans balobi toze kotambola kaka na régime dictatorial sauf baépargnaka président Kasavubu président docile président oyo azalaki na motema ya kosangisa mboka ope lelo baze ko réclamer batia ye héros mais balobi sima kaka ya président Kabila ya bolimbisi ya président Kasavubu aumelaka te ba régime yonso eleki dictature na dictature yambo to kota penza na bozindo neno ya masolo bino baye bolandi lisolo ya mboka uta mwakala bino baye boko limbolaka masolo ya mboka lolenge moko na bato te po nini bino bodenosaka na ino te dictature ya bakonzi ya mboka oyo esali ke lelo to avancé te malgré toujours indépendance na esika tokenda nano kotala mindele oyo baze mosika bakonzaka biso te matondo mingi bandeko bapandi sango bana na biso esengo mingi penza koyoka bino mpe lolenge boyebi mpona koya koyoka nini yango ezali boyebi ntango oza koloba eloko ezosala pasi epai ya bayindo ezali nano nini mokota esengeli boyebaka ntango bozoloba liloba wana na nkota na bino soki ezali te elingi koloba eloko wana mpe epai na bino eza te soki eloko wana ezali na nkota na bino bongo boyebi te eloko wana ezalaka ya bino lelo bozolobela biso tribalisme bozolobela biso dictature boyebi eza pasi na mawa na motema mpona koloba Kasavubu azalaki dictateur te Mobutu azalaki dictateur bon bazwi Muse Kabila bazwi mpe président Kabila yambo nanu tobanda nanu na tribalisme ntango bato batangaka bible elobi Israel ezalaki na 12 tribu wana euti na bakoko bapatriarche ya Israel bamanase wana bango wana bajuda bango wana bana ya Jacob Israel
nde ntango babotani batie bango na balinie wana nde ebengami sikoyo batribi oyo balobi les 12 tribus d'Israël. Alors sikoyo soki toye epai na biso ndenge bikolo yango ezaleli nopesa ndakisa neti na Congo central. Soki tozwi na Congo central nsima toke na Kasai. Na Congo central awa balobi bayombe baza batribaliste. Opusani susu non bamanyanga mpe baza batribaliste. Baoyo baza batribaliste. Sikoyo na entendement ya tribu na ethnie bayombe baza tribu yombe bakongo tribu Congo alors que bayombe baza na kati ya bakongo. Omoni alors ceux qui bayombe baza na ethnie yombe siko bazo pratiquer nini tribalisme ou bien ethnisme. Ceux qui manyanga aza na ethnie manyanga azo pratiquer tribalisme ou bien ethnisme. Donc omoni lokola bato bazolobela oko bayebite yango wana eboti biloko ote omoni baza batribaliste nzoka même ti bozoloba ethnie wana soki toye lelo bolobi ke baluba baza batribaliste nakisa parce que baluba bango baza batribaliste. Mais soki oke na Kasai baluba bazali baluluwa bazali bashelele baza nyonso marie nde bauti kokatakata nini susu baprovince. Siko nani aza tribaliste mululuwa bien muluba osomona sikoyo. Or soki tozwi sikoyo na ndenge ya ethnie soki tozwi baluba na baluluwa bazoloba monoko moko me batiaki mwa babokeseni na kati sikoyo toloba ni bakomi ba ethnie batikali su tribu te bozososola sikoyo biloko wana. Mais sikoyo problème ezali nini kotia te bato ya province na yo oyoka bato ya bandundu bazalaka batribaliste mais bandundu combien de bikolo eza na kati wana ba ethnie oyo wana na kati bayaka baza basuku baza bambala baza donc nyonso eloko mundele ayekilikaki na mutu ya bato parce que evandeli plus na division bakaboli bino biteni na lolenge moko koki kondima te. Tokoki kopesa bino ndakisa moko bantandu par exemple ndakisa bolobi lelo bantandu mais soki bokepa bantandu bokokutani bantandu bamibengaka bamadimbadie bampango baza wana oyo mpo bazalaka bampangu bambata mpe bazali bambinsa mpe baza na kati kaka ya bantandu yango bampese baza na kati kaka ya bantandu yango. Donc omoni kaka émission kibambi eza biso toza besintselo donc bato ntselo oyo kaka boyo te biso toza bato kibambi babenganaka bango na bango yo kaka biso toza bampango biso toza baboye donc bambinsa lolenge wana. Donc tribalisme oyoyo eza eloko mundele azolinga tia bino na mutu mpona ekabolaka bino yango ekosala ndakisa ntango président Kasavubu akomaki président de la République abako nde ezalaki parti oyo président Kasavubu azalelaki meki Kongo ya leta lokola ye azalaki muyombe kikongo ya leta ezalaki kolobama na ngambo ya boma ememamaka tina Kinshasa wa okoyoka lelo ndakisa okoyoka ta na minoko ya bangala bika mambo yena ntango boza bampangi ya Vincent seza maloba eki ya matali ozomona meme na biro ya leta bakomaki koloba kikongo ya leta ebandaki kokota ntango Mobutu akoti lokola Mobutu azalaki soda lingala ekoti na réalité bangala bazalaka te
ndenge moko pe bakongo ya leta bazali te ndenge moko pe baswahili baza te. mais tozomona équateur babengaka bangala tolobaka toza na baluba bangala na baswahili mungala koloba mungala aza te fumukusu ozombrie bato te soki eza na bato moko bayebi ke parce que omoni so babengi yo ndakisa so balobi moto aza mokongo elingi kolobalobaka kikongo ata alobi kiyombe kintandu kilefu kisuku kimbala alobi lokota Congo mais luka tambola na Équateur soki eza na ekolo moko baza na lokota mosusu te kaka lingala baza te lingala ezali lokota oyo ekelamaki na makanza ekelamaki na kati ya armée ozomona swahili ezali kota ebotami na mélange ya kiarabe na bakota oyo bakutaki na eteni wana ya moniele to na est d'ailleurs ka kiswahili muswahili elingelo bamopaya tontilo bake tosala biso baswahili oyo bazolanda biso na ngongo oyo donc balobake baza bapaya mais tozala kaka kongo te bobenga bango bointervie bango tuna bango soki mutu moko azali oyo lokota na ye eza kaka swahili aza monoko mosusu te aza te mutu na mutu aza na ekolo na ye swahili ezali eloko oyo esali mélange wana ndenge mpe lingala ezali na Équateur banani bambunza bazali balibinza bazali bangwaka bazali bangombe bazali baza bikolo sangisa bango nyonso kombo ya bangala wana bazoloba lingala mbangala euti bato bapesi bango kombo wana bazobenga bango bambangala bato ya moto Équateur. Donc ne sont la kolobake tozali na 4 langues nationales déjà d'office efe kufa nango mais eza lokola ekoteli bondima nanu ekota yango wana bomoni tosali eteyelo po bana batanga minoko nyonso mine po elingisa bango bazonga na monoko original parce que mundele ntango yawa adeforme biloko ebele po mundele mosana ezalaki akokabola donc eza moni bato bakanisaka minoko ndenge baza bantandu ndenge baza bandibu ndenge baza balobaka wana bakanisaka ke babandaki koloba bongo ne bandele te mindele bato bayeli bino kokabwana wana badeforme na balokota yango ntina bakelasi na opesa bino exemple moko botala na Congo central na Congo central soko obandi na ngambo ya Mwanda ozoya boye mindele baloni si bamanga kuna oyo babengaka mingi whisky baloni bamanga wana soki oye oleki eteni wana oleki boma okotika matadi manga ya kofiba ekoti wana osilisi eteni wana nyonso ye na ngambo oyo sikoyo ya lukaya oyo ekokuta manga mbele donc bino bozokanzeke banzeta manga na bakoko na bino bato batikaka bongo nzoki eza mundele asali bongo mpona bomonanake no omoni bango wana baza pena bato mosusu nde wana omoni bafinganaka o bino kutu manga na bino ngembo aliaka yango te o bino kutu naye boza boye bino boza bangembo mpo boliaka na ngembo manga moko donc nyonso nazopesa bino basentiment ya kokabola mindele epai bango bauti baza ya kosangana me baye awa baza divise par exemple na kati ya catholique na kati ya catholique toza na balaiki donc na catholique lokola baza na balaiki na bango baza pe na oyo baza bamissionnaire ça veut dire baza deux groupes balaiki bazali bato bazali na kati ya catholique mais bazo pratiquer œuvre missionnaire te sikoyo basali école ya balaiki école wana bazobenga yango école officielle oyo lelo bozobenga école officielle école ya l'état oyo mosusu école conventionnée donc so bolobi école conventionnée catholique boyeba bien ke baécole officielle ezali baécole ya balaiki balaiki wana baza kaka bacatholique donc même programme oyo eza na baécole catholique yango wana mpe kaka ezali na baécole nini laïque ya baofficielle sikoyo problème ezalaki nini problème ezalaki ke bana oyo bakei epai ya balaiki
ezali bana oyo baboti na bango baboyi ko se soumettre totalement na kozala trop docile epai ya bakatholike sikoyo basali ke bacreye bango balaiki bacreye enseignement moko libanda ya baekole catholique mais bacreye ekole moko oyo ekoyamba sikoyo bana oyo ya sorte wana oyo baboti na bango bandimela na catholique te bakende omelaka communion te bango nyonso bazalaka na kati ya catholique baza kaka na kati ya catholique eza kaka bo bamelaka communion te do baboti na bango bazali komela communion te nde bongo sikoyo bana wana bazobima lokola moni ekobimisa lokola mwa révolution alors sikoyo ekole wana ya balaike ezali lokola korécupere baye wana mais sikoyo nini ezali okomona bano ya balaike na bakatholike bazaka katholike na katholike d'ailleurs awa na mikolo ka boyebi mouvement moko ezosala eza mouvement balaike ya bakatholike boyebi yango malamu soki se bazobenga ya bakatholike balaiki wana mais sikoyo ozoyoka bana wana bazofinga na ndenge nini nakota laiki te nakota laiki te laike yuma mawana leison ozomona kirie me kirie wana bana na bakatolika sikoyo bango sikoyo bango mpe bana laiki bazongisini mupe longola mandefu ngonge beti mupe longola mande ozomona donc sikoyo boyinani ata boza bana ya tata moko mama moko na kati ya ndako ata boza lopango moko lokola bokuna baza bana ya laiki okuna baza bana ya sikoyo bazosala lokola bana ya laiki baza mayele te bana ya bakatolike bamopende baza mayele bamoni sikoyo etikala neti mwa baimage bongo bano batangaka neti na baekole officielle ondire baza mayele te bano batangi na école catholique nde baza mayele mais nzoka na yango catholique wana na école officielle eza kaka catholique première leçon religion wana eza mayele ya mundele oyo même baprotestant barécupere yango même basalutiste barécupere yango epai na bango donc na ngambo ya tribalisme na lolenge mondele alingi kosalela yango kolakisa eza lokolaki bozobendana kaka bino na bino nzoka sikoyo eloko ezoprovoke yango ezali justement na kati ya baenseignement ndenge mondele ayelaki ke tofinganaka biso na biso toyinanaka ndenge nalobi likambo balaiki awa lolenge wana akeli bikolo wana mpe efinganaka kaka bandibu bafinganaka na bantandu entre bango mpe bandibu oyoka bandibu amasielele bandibu ampanza ngungu bokofingana kaka donc na kati ya Congo central bango na bango mpe bafinganaka bamanianga ya mongolwala na ya soki ya 12 secteur soki nini ya luozi bakobendana kaka partout bayombe ya nchanga nord na ya sud bakofingana kaka ozomona basolongo ya kitombe na kindofula bakoyokana te eza kaka bongo donc wana nyonso badivision baprêtre bato bakotisi yango donc doto bani basango bato bakotisa yango tinde bakela baekole baza na basentiment bazali kopesa bato yango wana bomoni ntina politique erécupere même eloko alors ntango premier président akoti Kasavubu balobi bon bakongo nde baza na bokonzi ntango ekomi ntango ya Mobutu ekomi bangala ntango ya musée ekomi baswahili mpe bongo na bongo mais soki bokoya koloba dictature ke Kasavubu azala dictateur te Mobutu dictateur mais nga na kobanza bakongolais oyo ka penate kozanga bososoli le mosusu bozosenga bachangement bachange mokonzi boye bazongisa boye nzambe nayebi te soki aza démocrate soki mpe azalaka dictateur parce que moi nano banda abimaka na est akende olalaka na west banda mokili banda nano bato banzuluka ye te tata mokili akela biso na balolenge nyonso ezala bapasi to bisengo nyonso bato bakovivre nano baloba na tata mokili te keno tolingi susu yo te bachange biso nzambe ti
eloko ya ignorance ya makasi ezali epai ya bayendo ezali nini so balobi ke Kasavubu azalaki dictateur te elingi koloba simplement ke balingi baloba na bato ke Kasavubu akamba te akamba akamba te na kamba nalobi soki bolobi na mutu wana ke mutu wana ndenge bazolobaki aza dictateur te Kasavubu akamba te parce que bozoloba ngo na français boyebaka eloko wana ntango bozoloba dictateur na dictateur te yango wana na ozongisa bino na charte de l'impérialisme ozomona tout pouvoir qui s'oppose à nous est dictatorial. Tout pouvoir qui s'oppose à nous est dictatorial. Quelle que soit sa forme. Ozomona ngo sikoyo. Donc elingi koloba ke mindele nde bato bazoloba na bino ke mutu wana aza na bokonzi aza dictateur. Azwi bato na ye moko akorrompre bango po aloba na bango. Ntango nalobi na bino ke Kasavubu akamba te. Peuple pe amonaka yango mfumu ke mokonzi oyo azonyokola biso alingi kaka oyo alingi ya peuple te peuple pe amonaka yango eza kaka mondele te na limbolela bino te ngani nazoloba ngo oyebi lelo zomo wana dictature euti na dicté kopesa bato etinda otangaki kelasi lelo nde bobongoli yango bozobenga yango orthographe moni mais totangelaki yango biso ntango tokomi na primaire sikoyo tongi totanga nini dicté donc dicté elingi koloba maître azodicté yo ozokoma yango obengaki dicté ezalaki orthographe te ezalaki dicté maître azodicté yo ozokoma alors sikoyo Kasavubu soki adiktaki mibeko na mboka oyo te apesaki etinda na mboka oyo te seka kamba te parce que soki okamba dirigeant nyonso apesaka makanisi na ye mpe atindaka peuple na ye sala oyo na oyo na oyo po tokende liboso alors lokola Kasavubu azalaki dictateur te atinda pe te akamba te toye na Mobutu ebele ya bato balobaka Mobutu dictateur oyebi d'abord banani batiaka Mobutu eza bamindele bato basalaki coup d'état wana bon sikoyo Mobutu akoti na 65 le 24 novembre 65 le 12 décembre Mobutu asali meeting ya na stade Tata Raphaël ya repoussons les marches toye na mois de juin donc akoti na 65 toye na mois de juin le 2 juin esika stade de sacrifier ezali bobenga stade de martyr stade de sacrifier bato wana babunda mpona mboka te le 4 conjurés de la Pentecôte bobenga bango bamartyr par rapport ya nini babunda te basala eloko moko te bakweyaka na motambo ya Mobutu asalaka mpo ajustifie evandeli ya bokonzi na ye oyo mindele bazodikte ye na ntango wana sala boye Mobutu abomisa bato wana mine réaction nini epa bamindele kasi ebongaki balongola ye te mpo abandi mabe fale balongola ye ozomona le même mutu oyo abomisi le 4 conjurés de la Pentecôte le même mutu oyo aza soutenu na babelge ye wana asalisi soi-disant baélection voter vert voter rouge sikoyo nani azomonana eza Mobutu moto azomonana mais nani azodicte est-ce que eza Mobutu te mindele bato bazodicte oyo Mobutu azosala e na ntango Mobutu azalaki kosala bongo bamaintenir ye na pouvoir avanda ntango balingi balongola ye nde balobiki Mobutu aza dictateur donc peuple te moto azobenga Mobutu dictateur na ntango eza mundele moto azolobaki Mobutu aza dictateur même lelo parce que problème ezali nini oyebi eloko nini ntango nini Mobutu akomi dictateur ntango sikoyo mindele basali opposition batindiki opposition visible donc opposition wana ekomi nini finga na yo mokonzi alors soki ofingi mokonzi akokanga te soki akangi akomi dictateur
soko fingi mokonzi alobi ke bolimbisi mokonzi bafingaka ye te désordre ezalaka te okomi dictateur lelo okoki koyeba kolongola dictature soi-disant na mboka oyo le 24 décembre pardon le 24 avril 1990 Mobutu andimi kolibéraliser mboka oyo na politique a créé multipartisme nini ye eloko ya liboso bazongeli baprenom na bacravate balobi nini prenom na cravate kolongola yango kolata bakos ezalaki dictature mobusienne donc eza lokola imposition ya Mobutu fo bolongola yango est-ce que kozongela bakombo na biso ya bakoko na biso ezalaki dictat mais milenfo nesongi ya nzila tokomi mpenza na esika yango ya dictature ya Mobutu po nini ateyaki bato te moto azongela kombo na ye volontairement esengelaki aimposer bato balata cravate te bato balata kazaka te ezalaki primo te na mosala Mobutu azalaki nango na mboka na biso matondo ezalaki parmi ba priorité parce que peuple sans idéologie aza kokufa peuple oyo ayebi histoire ete beloko esalaki Mobutu ndenge wana Mobutu akweyaki na baarchive akweyi na baarchive ya service ya sécurité ake kokuta discours à Léopold II ntango akuti discours à Léopold II esika wapi ake komona ke bopesa bango bakombo ya basantu na biso oyo bakoyokela bango te ozomona alors ntango amoni eloko wana sikoyo esali kake avandisi conseil na ye ntango wana comité central bavandi alobi bon botala nanu makambo batangi babishame donc ti bato bapesa biso baprenom oyo basakana na biso alors il faut tosala ngo mboka na biso faut toyebisa peuple na biso nde balobi na peuple désormais kobanda lelo moto akoki kozala lisusu na kombo wana ya bandoki te c'est ça alors soki bolobi ke ebongaki ateya bato ye aza mokonzi ateyaka to atindaka koteya eza na baeglise mokonzi atindaka alobi bokosala boye po likambo boye bota mbuma olingi olobaki sikoyo po bato basala bilanga fo mokonzi ateyaka bino ke no bokendeke na bilanga volontairement soko olingi okei soko olingi okokende te oyebi mpona nini meme epa nzambe lisumu ezali quand même mais justement soki lisumu ezali mpe kolimbisa mpe ezali mais avant balimbisa yo balimbisi yo mpo mbeba ezali okwei na mbeba avant okwea na mbeba obuki mobeko bapesi yo mobeko nzambe atie mibeko ne wana impose yango il faut salela yango eza na mibeko mosusu mpe nzambe apesi ndenge atia yango ekobouge te aloba butu fo ezalaka moi fo ezalaka meme yo oza na feti na yo lobo pelisa minda na yo moko osenge pa nzambe te olobi na nzambe ke non lelo butu eya te parce que biso toza na feti te oyo biso toza na matanga nzambe meme priere no eza ndenge nini nzambe alobi nga si na tia mobeko butu ekozala moi ekozala nena si achange periode ya ilanga tiango periode ya mbula ezala periode ya elanga atia mobeko na ye bongo fumukusu défense ozosala plisi wana kolakisa bayindo nini badirigeant africain bazalaka badictateur te toneomona yango non tout pouvoir en Afrique tout pouvoir dans les pays du tiers monde émane de nous osomona émane de nous donc bango nde bazo diriger à travers ba marionnette quand on parle de marionnette balbi marionnette azanani asa pion de dame siko soki yo lelo obeti dame opoli ba condamner ba pion ou bien il faut ba condamner mutu azali ko dicter siko soki peuple azonyo comme parce que mindele bazo dicter ya bango oyebi lelo na minute otozada na mboka na biso problème ya code minier totelema wana problème ya code minier banani bazobundisa ngo eza mindele code minier ça lelo mindele siko président Kabila président sortant alobi boye peuple a bénéficié na code minier wana pona pourcentage ya mbongo wana ekota na kesi ya l'État
po esunga biso tosala babilanga topesa tocreye basociété peuple asala président actuel aya akuti yango alobi po tozokontinue me ndele ntina siko na miniti oyo babandi koinvente baprétexte o te ezalaki eloko yoyo ezalaki bongo te ezalaki boye te alors que babenga bango na palais de la nation bavanda bamindela yango wana nyonso wana baopérateur économique yango wana na secteur minier wana bango nyonso bazala bachacha linzaka na bango donc komoni situation siko na minute oyo lokola bango bayebi ke si bakosa déjà peuple aparticipaka nini évolution mboko te so boyebaka te peuple tinenga banda wana neti lelo bazosenga baugmentation ya basalaire peuple nde azosenga baugmentation ya basalaire wana netinda ya mundele noyebi ke Congo ndenge eza boye Congo nano edemara te mais va définir en sous forme de liberté d'expression. Na période il y a président sortant Kabila bato bazaki na tango te ko sala ba revendication pour ya misolo na bango lelo quoi liberté d'expression yi yango wana ba grève par-ci par-là bato ba sibisaki par pression ben justice moko lelo ba revendiquer bato na bango na lobi boye na bana na première république pour la kisabino que situation passe ezalaki na mboko oyo première grève ezalaki na 1963 deuxième grève na 1964 grève ya baenseignant na 63 grève ya baenseignant na 64 hein ozomona mais bato bazo babino ke balia bien bamela bien mais pour ni baenseignant na tango wana basalaka grève mais système nini mondela bandeko kosala na mboka oyo okeko aussi ici classe une école normale aussi ici wana na école normale wana na pédagogie obimi maître bacheyo wana 3 mois bakofuta mbongo te pendant 3 mois wana soki après 3 mois nde bakofuta bazobenga ngo rappel so bafuti au rappel okepa menuisier osalisi mbeto na bakiti ya mabaya nde ozipenda ko bani obandiji siko bato bazali komona ngo bien parce que babombeli bongo pendant 3 mois salisi mbeto na bakiti wa ba fixe wana alors mutazalaki na bakiti ya moi fauteuil moko ba chaba mabaya na pembeni botanto kekele wana directeur osomona ba maître nyonso na bandako na bango bakiti ya mabaya ti ba bisaka bino ke non bango bazalaki malamu eloko ti alors liberté d'expression omoni mboka moko ti etongama sans peuple na kati ezalaka te lelo bato bozo réclamer salaire l'état okende kozwela salaire wapi oh non na mbongo ya taxe oh non na mbongo totekeli ba matière première nde bokosala augmentation ya basalaire oyo yo mbongo bokopesa bango na augmentation ya salaire bakende omela na bango yango masanga bakende kozwila na bango yango basi na environnement nini nano bango moko mpe bakotisaka combien moto aza libre mokusu soki azwi mbongo na ye aza libre ya kosala eloko aza nango mposa okosi nakokosa ndenge nini so naza na makoki na ngai naza na mposo kosomba keche nakosomba keche naza na mposo nakosomba elamba nakosomba elamba moto atinanga aza te moto mpe aza libre ke okokende mpo bomino bato oza libre ozwi mbongo na yo parce que yo oza libre okokokende na yo mpo meli ata 50 casier ya biere parce que oza libre oyebi nzoto oyo nzambe asali yo nango atie molimo na kati eza na mission donc ti atiaka ke mpona nini nzambe asalaki ke tata na mama basalaka nzoto bapesi yo nzoto ya makasi bapesi yo bacapacité okanti mpo okende obebisaka yango na kwiti okende obebisaka yango na kindumba kwiti eza condamnable na nzambe ye moko mpona nini parce que ntango nyonso moto alangwaka esprit étranger ekotelaka na ye lelo okende partout na monde baoyo nyonso bazwaki développement balangwaki masanga te yango esalaki ke mobutu ntango ake Chine na 1973 basololi na Mao Tse-tung
Mao Tse-tung na shwela ina wako feng ba expliquer Mobutu na équipe na ye ndenge nini révolution chinoise esalamela po ba chinois bakoma lokola ndenge bazaki. Il faut botala makambo losambo. Il faut botala makambo encadrement ya jeunesse na masanga na kindumba na babar na ba musique tala mindele ndenge ba piège bino boye boye. Boye même histoire ya musique ya mboka na biso te. Ndenge za boye. Maintenant apprendre bino que za ba catholique. Mais ba catholique ba batie bino na musique oyo à partir ya ba helléniste. Ba frère helléniste. Hein? Ba papa Demetriou wana. Mais musique ya malamu. Ya kimwasi na mobali te. Na lobi musique nini ya kimwasi na soki nini ya malamu. Kaka bango beleniste. Bobi système moko elekaka na mboka oyo. Bino na ebite. Musique nini ya malamu. Est-ce que si boyoka bazo sala concours ya musique na mboka oyo po boyemba développement ya mboka. Ou bien bayemba kaka kimwasi na mobali. Zwa ba disque nyonso majorité oyo ebima na édition ngoma to édition loningisa. Oyo kaka Marie Louisa solo ngai na yo na benga kombo Louisa para fifi oh dinyo bolingo na biso bala joie tango adu elenga yembi attendele mokili yeko baluka sibakanga ye Antoine Mundanda yembe kuna ngole dipanda ngolo dinina ya yukwenda kuzombo buku bakangiye eba pekisi kutuna nzembo ngopeko beta lelo kaka ningi tozabo majorité lelo bozomona memba ba o ba ina ba réseau na bango oyo bango nyoso bakomika ba concours de danse musique na musique yango boyemba kaka ni kimosi na mobile. Mais tant Mobutu auti Chine zongi bavandi na comité central non il faut qu'on réglemente makambo mais le collège est déjà sincère makasi il faut que nous moyen même ko banda ko dimina madem alors nini to sala basali censure bokoko yemba lisusu banzembo ki mwasi na mobali te na mboko boyemba batem oyo ekokumba batu liboso. Donc nzembo ki mwasi na mobali to boy ena na lero na Zaire bar ekoki ko fonctionner te na ngonga ya musala bar boko fongola yango na 17h30 pene na 18h 21h na ba jour ouvrable bokangi samedi lokola salon ebandaki ko banda juste na ba 13h 14h ti 17h ce qui salon sili de l'heure wana 14h ti 17h de bare ko fungoma na 17h ti 0h dimanche bare ko fungoma na midi ti 21h alors mwana mwasi donc ba jeune père bazoleka na ba hôtel kotambola na ba hôtel kotala mwana mwasi na mwana mobali bana oyo kelasi soki bakoyi atamboli na liputa ake kokota na hôtel bakokanga ye soki osente bakokanga yo soki osente bakokanga yo ekomaki bamibeko mpenza lokolo wana mais ça ba mesure d'encadrement parce que ba professeur baza ko abiser na bana classe nyonso wana fali encadrer mboka alors eloko nini eyaki pendant au moins 6 mois na mboka oyo musique ekufi omoni pena ke ba grand compositeur balimwe bazoka na lisusu te ekomi kaka oyoki mutu avandi boye boneti basoki bango baye kobimisa nzembo ya zamba donc nde boyoka zamba zamba ekobombaka bibwele bandeke na likolo bakolela edo nzembo wana ebimi parce que censure ezalaki bango ide bayemba zamba eba mosusu mpe bavandi boye mandalala bakotiaka soki moto abali mandalala bakotiaka soki moto akufi mosusu mpe avandi boye
neti kulutu na biso kondo tabule ye pa vandi akanisi ya ye pe balabala lari balabala nzela donc oyoka nzembo de moko zomona kake azangi na maloba bacheka mwa maloba bongo mususu ayebo eba o kipungu pungu memanga na mokongo na lukambongo lolaka yoko donc et ça suscite mususu ayembula zomi na libala ngana botaka te na zi chance ekomi ntango ya kobota monganga alobi likambo ya somo bon ntango siko bamusicien na ngambo na bango makanisi ebandi koya mosusu abandi oyemba kobotama mobali na mokili liboso okomona pasi na nsima nde ozwi bolamu yo koluka lokola tozalaki nano bana mike toyebaka te mokili nde balukaka lelo oyo yayo lobi ekomi yanga bilei bakoleisa yo ya pamba molato bakolatisa yo na tata na mama voiture ekokumbaka yo Kinshasa mobimba lokola nakoli nakomi koyeba makambo soki mwana mobali nano akufi te koseka ye te ngo mama bon. Apparemment, oui, bino banze mongo makasi, c'est comme si bino na époque wana bozaka na kati ya ba mokili bino bozo reprocher ba tolelo pona koyeba ba biloko wana nyoso fu mukusu. Olobi pe ke so des années wana seke na salaka pe politique na salaka le msubu mestre des ministres. Te yembe. Pendenge nini na côté wana olobi na salaki na kati mais na côté ba gouverneur na banani wana olobi na za dibanda. Il faut yebaka bien que Mfumu aza multisectoriel. Lisolo nazobete ya sansiro nga na tikala kozala musicien te na beta na orchestre te na mboko yo mais na beta bale na mboka mais naza kolandela l'évolution ya mboka depuis nakomaki na âge ya comprendre makambo. Matondo Mfumu, c'est vrai kozala na bino na etando ezalaka penza kokoso po makambo ya kosimba ezebele kasi bokuti koloba wa botangi catholique. C'est vrai tokomi kobelela na suka mais to pesa penza mwa tango na motuna oyo po bosimbi catholique. Nzoka nde ute sika yonso biso to uti bino bosimbaka catholique basé parmi bato bako déstabilisaka mboka. To utaki na 4e président to monaki ezeko sala manamiso ya bato yonso ezeko leka na betando boni catholique azalaki ko boya bolamu ya mboka oyo. To yeya wa na élection leki na kimia malgré ba prophète de malheur baleka ki mingi na décembre oyo même makambo eleki na kimia le 24 janvier to moni passation pacifique ya pouvoir oyo na lelo ekomi menacé président Tshisekedi bato bakomi déjà komona ke lobby na sima lobby bakobeba na président Kabila pour moins de 100 jours déjà ba propos bandi ko benda na surtout ya ba parti politique na bango mais la grande surprise catholique ngo kaka oya uti kozomela kochola ye président Félix na prise ya pouvoir lobby wana tomoni akei lisusu kofukama liboso ya cardinal Monsengo oya ignoraki ya bengaki bango continuité ya pouvoir ya ba médiocre ya ba génocidaire mais lobby tomoni bango lisusu na catholique mesongia nzilo bazena discours ya bolamu ya mboka discours ya développement ya mboka bakotalaka bango lisote bokoki kolobani na bandeko basekola bazoso bango bazoso bino sérieux te to ndenge nipo azoso ngala na esika bazotelemela bango matondo mingi eloko na koyebisa na mokili mobimba catholique baza barise bacatholique baza barise neloko wana tokoyebisa mokonzi ya mboka azala mayele makasi Kasavubu bato bandimisaka Kasavubu o bayinisisaka mbuta Lumumba epai ya population eza bakatholike à partir ya kondo cardinal Malula lero wana évêque ya Kinshasa asalaka maso mpona koloba ete koboma communiste eza lisumu te kaka ye catholique participer na départ ya Kasavubu parce que na koyebisa bino soki boyebi te le 23 novembre na mboka oyo basalela Kasavubu messe avant kende basalela messe na l'air d'âme na présence na nga nazala
basaleli messe na pokwa ezalaki messe ya après midi lobi nango na ntongo balongoli basali coup d'état. Ah oui, catholique oyo bandimi Mobutu, catholique oyo Mobutu apesi kombo ya cardinal Malula na Vatican. Tant Mobutu a sali recours à l'authenticité, premier opposant na ye eza catholique, le cardinal Malula. Ti ndenge bozoyoka wana Mobutu dictateur, Mobutu boy ti suka nango lero bake basali etide na Vatican. Nzembo ya ndeko Kyamwanga naye na komitunaka nzambe oyo na komitunaka batelemelango na bakatolike ya kosakana te tina niveau ya kosalela ndeko Kyamwanga na messe noire. Matondo mingi tata mokeli abateli ndeko Kyamwanga na tilelo. Et bango wana bake kokongama baye bakreye rite zairwa mpona kokosa Mobutu ke bandimi makambo na ye. Menzoka bakumbeli eloko oyo kaka ye alingaki te me bachange yango forme bamaser balata maputa basango balongola basultan balongoli piano na église batie mbonda na lokole mais na même évangile. Na même évangile ya Lola, na même évangile ya Diabulu, na même évangile ya ma bakotisaki pe quelque basantu ya baindo te bakoma koloba na bino mpe bankoko babiso bosalelaki nzambe na motema koke mosantu aza kuna te parce que soki bozwi bakanja longange aloba eza